L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na chaîne toi Ikwa TV, bo s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota, kota, kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota, kota. S'abonner na yo ya. Kota, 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 kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota kosepela, kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota komona e. Bakabe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba théâtre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Ba film somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye, iye. Tate mame aye, iyo. Kota e na chaîne YouTube. Na chaîne toi Ikwa yo kosepela. Kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota, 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 kota. Ok. Kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez. Nangonga. Kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota, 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 kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota kosepela. Kota na chaîne toi Ikwa TV. So omoni ke awa oya te mpona bamanke ozosala, okozwaka mbongo moke, oteki mwa pate moko, osombi posa dendo, oteki malboro moko, soki nini oteki, oke osombi kwanga. Eza nini? Eza nini? Eza nini? Nde osali calcul, manke eza ya Mais nde nazoyebisa awa na fard oyo ya Stella, oui, paquet eza te. Mbongo to yokomolandela na bastela. Mais kasi nazotanga mbongo bafrères eza combien? Pele, tika makeyela saleté. Oh, bonne boye ko nga na esclave na. Koyaka susu epalanga te, koyaka susu ate. Ah bon? Oui, koyaka susu te, parce que bamanka oyo ozosala, babenga mpena police, kakangi biso. Ochange bango na le château to wa. Emesani eza fo nanga, fo nanga. Fo mwa mike mike ozala. Fo na ngai. Betela na tolo fo. Fo nanga. So fo no mo. Oyebe na oyo okuti nga na fo nanga na tableau nanga. Yo fongo ya combien ozala? Ogango boy, oui, koyaka te, ezala 1000 $, koyaka te. Kobenga nga pe te. Mpona yo okangisa Rien n'est spécial. Okangisa nani? Makambo bolingo ezalaka na chambre, ezalaka na ndako. Oyo sport na nzoto na nga, loba na nga. Wana kuna, awa te. Ya apele. Awa te. Osaka na nga te. So olingi posa dendo, kefana noki posa Wana dendo. mwa musano eza mbasu akokangela nga na Eza posa dendo. Mimi. Eh, ta bapele. Mon cher, na eza fois boye te. combien osala? Eza boye te. Oh, bachangera le Eza château. boye te. Balobani ta bachangera libaya oyo. Te, eza boye te. Eh, Eza boye te. apela koma oliembisa. Bato nde abengela nga na ntongo nini oyo mobali mobali koridiculize mwasi na balabala te na nga na bakonseil ya bongo. Mais so moso olingi posa dindon, S'il te plaît, poso ya soso, Eh, ngalinga poso betise. ngulu. Ngalinga betise na kobuka ngo oyo, ngalinga betise te. Papa, papa. En tout cas, nayebi so Papa. mwasi meko sosimba. Osaka na nga te. Meko sosimba. Mimi yaka. Meko no sosimba. Mama na mwa musana yo. Boni boye ko? Mwa musana. Oyaka oluka nini? Kebeta mbasu. Oyaka oluka nini? Oyaka oluka. Oyaka oluka nini? Pele za mobali. Kende. So benga Kende. telefone na nga. Na Ah. Nabisa, mimi soso sao. Pele. Okutanga na fond. Okutanga na fond. Zanga mibali yo petit. Zonga na Okutanga na fond. Zonga na fond. Zokisana yo. Zokisana. Yo. Mwasa kuluna. Boni boye. Mwasa posa ngulu. Na kapela. Abengela nga. Na mbongo na nga. Abengela nga na tongo. Calme yo petit. Abengela nga. Otufango normal. Amona bino sulobi. Otufango normal. Amona bino sulobi. Mwa fo ya moke, soki achange mwa 10 $, aki asombi posa ngulu, alie, azobombaka na se, azwi pilipili, atie, asombi moke dendo ndambo. Faute eza ya nani? Baniongo nyonso eza oyo ya badendo Faute eza ya yanga. nani? Faute eza ya Kende, nani? kende, namona yo te, namona yo te. Za mobali pele. Kala na yo apele. Wana esclave no teka na mwa musana. Bien, Mimi, yokana. Tala sama, bopesa pele conseil. Aza mobali. Nga avandela pele na mawa. Mimi, oza mwasi. Bachange ya le château nde baobangisanga pele, achange ya libaya. Ate. Alandela Mbongo 20 000 wana kuna, yango atie diaka. 19 500, azwa ba 500 likolo, asaka nanga Mbongo te. wana yango bénéfice. Asaka nanga te, naya kovanda par amour, hein. Eh, Mimi. Bolingo alamusanga na ntongo nini? Nalobi, oza mwasi kitoko, pourquoi bokomema bolingo na bino lokwa Romeo Juliette te? Eh, ozala bien intime. Il faut que naoka wana ya mobali, ya mwasi, faut Pekisa ya femme sage bati. Tika ye, pekisa ye. Pekisa ye na yo, me manke na ngai ye. Na manke na ngai respect, ondima te ke ngai na manke. Yebisa apesa nga 100 $ na ngai. Apianga 100 $ na ngai. Apesa, oyokanga Mimi, apaise toi, il faut kosolola so na siso osolola no to wana omar wana tosolola na pele, apesa 100 $ na tokenda na bolingo ba brutalité boye te. Mimi, yoka nanu na bien. So namona pele na kotombola mpenza molangi, na panzi molangi na mino na kati ya wana bolingo epoto. bamongo yo mema mama boye nde. Ayebisa abosa na numero na nga, bloke nga. So ya bloke nga te, nga na bloke. Wa mwasi na mobali to bobongisa biso tozala te. Place ya mosala basangisaka yango na mwasi te. Nani abengi yawo? Yo moto obengi. Nani mpenza abengi mwana Yo mwasi moto wana? obengaka ye. Pele. Pele ya mo ifo kolaka. Tozo ganga boye lobi omona ya Sala pe taille na oti. Oh. oh. Ce n'est pas propre Papa, yo ganga tande bato batondi na veni bo oswana mwasi na yo. Eh? Yo na mwe mamba basi yango yebi yango bien te. Soki mwasi yango aliaka poso ngulu, soki yo moto mesana. Yo moto mesana ya poso ngulu. Et puis avi na yo olingi ba sachet ba dendo na ba poche. Yango na ya landi ti. Oh. Oh. Oyo aliaka poso ya dendo eza vi na yo. Obika yo pena nayebi te papa. Komema makambo boye te. Wana na mwasi no so aye place ya mosala. Obebisela biso réputation awa. So aye bosola nini na Ekoma place baswanaka, baswanaka. Bambongo ezala place ya obonga pour rien. C'est la petite. Kana mbinga na mbinga. Bapake ba cigarette akoma kofungola koteka cigarette moko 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 mosi moko mosi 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 mosi. Tozalaki ta trouble bandi ya bambongo bato ebungi. Ongo sani. Ongo loba explication ya makasi. Opesa explication. Hein? Namoni susu ate. Oyebisa biso? Namoni susu te. Ozalaki to. Ozalaki to. Ah, attention, banque misa na bengi, faut bakisa déjà de nzete likolo. Osala maseki de nzete likolo. Okosola mama mbongo après yo bandi biloko mama. Ba bénéfice on ndeke ndeke monesa ba cigarette. Sama ndenge Yokozo nyonso omeli ba biloko na makasi ozoka na balwenge sama obenga toka baninga na yo wani biloko oza soki. Biloko nyonso omeli. Biloko nyonso omeli. Biloko omoni ngai amelaka. Ngai telemi namoni ve na nga or. Yo mwana bonne vie eza te soki ochange mo na coin fokoma mosenzi neti batutu. Contrôler ba langage. Contrôler ba langage na oti. Bon ye tango alobela nga contrôler. Contrôler ba langage na o décor. Ya ko contrôler te nga kana contrôler. Oyo eza ba mfutuma ya mimi na na pele kokola na azalaka na raison. Et puis nga nga za nga nga sa motema nga yimela yimela ke. Leka leka. Sama. Ata beti nga kanga na provoquer na nene na ngai. Sama. Oyo ba pro ba petit ba luka. Papa chance chance. D'accord. Nga na petit na ete soigne nde la. D'accord, oza petit na ye. Souci na nga nde ezalaka tosimba na nzoto ata yo obeta nga mais mokili emona osimba nga. Yo d'accord, osala ngai. Olinga soni na beta yo. Olinga na beta yo. Obotika. Obotika kaka te. Ya mopepe moko ese eyaki awa. Yo sisi oyo obeti nga mokili esani endima o. Luka batatai na yo. Ta oyo. Alongwa mokolo na amkwana okosa bato bayebi yo te akosa bino boyebi ye te ngai nayebi ye akobanda change mbongo anda okende asomba mafuta moto amona pembe abangi muyombeokeba nzela tuna olingi koumela nde atekeba nzela tokende nani akangisa na masa makambo etali ye soki 151 000 francs. D'accord, nakobeta yo boye baloba na esila na palin. Oya quartier ba propre ebele ba fi ba Miso ya bato ekosa yo petit. Nga na yima yimaka. Eh, oya ba beauté ba ba propre ba ba fi ba komaka ko s'intéresser na yo. Ba kisi na bino boke ezwa ba Congo. Bozela. Yaka siko mazala. Yaka ngaka agence. Yaka siko kaka na agence. Ok, merci. Le problème ezali omoni awa erataka te malgré bapublicité eza ebele mais kende lobi bo tokutana oyo Bonjour. tokutani. Bonjour. Bonjour, on va rentrer. Merci. Oui. Merci. Merci Maman, maman na yambi olingi nini? Oh, bayebisi nga ke awa na agence ekeseni erataka te nde na ye koluka ndako ya deux chambre cuisine salle de bain. Ok, merci. Agence Sekeseke eza na avenue Victoire numéro A41 na immeuble ya Chimlay. Awa soki erataka ou bien erataka te, toza bato ya de gauche à droite te. Okay. Ici so ndenge oye wana naza moto te te pesa mbongo makolo sala boye non ndenge nakutani na yo boye. Nakozwa wana na registre na kaye na nga. Napesi bato na nga véhicule ezali wana, bakolukela ndako ti mokolo kozwa. Oh, ne me dis pas ça. Ndenge ezalaka na ba agence tomonaka, okoki kozwa ndako, ofuti bango ntango ntango ntango, ozwi mpe ndako te, lobi yango ekomi su problème, lobi no eza bongo te. Non, ici makambo eza te. Awa ezali biso, nga naza courtier immobilier, naza na posa nalia commission na yo. Naza na posa ya makolo wana te, naza na posa yo ozwa ndako, nga nalia commission. Beaucoup de publicité oyo asalaka boye, oyo asalaka boye, eza makambo ya libanda. Biso tolandaka wana te. Biso toza awa, yango omoni na agence oyo bakomi agence Imo Sekeseke, mwana epakolami. Donc mwana oyo déjà bapakola ye, oyo ayebi nyonso kati na misala. Donc moye tosala te ke yo azalaki boye, asalaki boye, non. Biso tozoluka ya epakolami oyo Nzambe apesa. Le problème ezali, omoni nde oyo koluka ndako lelo, ozwa ndako. So ozwi ndako te lobi, ozwa soki te oye olobi te oza escroc, oyebisaki nga boye boye. Donc bino 2 jours ndako monani? 2 jours lelo. Ozwaka ndako na bacommune tout kaka? Nyonso, 24 commune. Soko olingi sikoyo, soko olingi nazwi yo ndako na Maluku sikoyo. Te, Maluku te. Maluku te. Soki moto azoluka neti appartement mo boye alouer, eza mpe aza poto, il faut aza aloger, aza mpenza appartement. Naza nango ebele awa na Victoire, même na ngambo na nga, même koto, même na Bovent, même partout soki olingi. Donc c'est que epesa mpe numéro na yo pour que Numéro ezali plus 243 89 740 85 58. Soki oyeka oluki Sekeseke, mwana epakolami, Matonge mobimba, Kasavu, bato tu bayebi biso. Toza bato oyo te o ngai nazalaki boye, ngai nazalaki boye te. Biso kaka epakolami oyo bapesa yango wana. Comme ça pesa numéro no na registre. Kombo na nga Kombo. D'abord kombo, après numéro, non? Non, c'est Mwaka. Mwaka. Marcia. Mwaka Marcia. Numéro na ngai eza Numéro na ngai eza plus 243. Mama na bajamba na ye. Surprise ya kitoko eza awa. Ebongo esika ngo okotisi nga, kombo eza te? Mafraland. Eza juste na Gombe. Namoni nde toye. 24 heures avant collège Boboto, parce que nga atanga mpe na collège Boboto. Ozo rappeler ngai to nini? Nayebi te, narappeler parce que ya pembeni, narappeler ya juste rappel. Ozo rappeler ngai, nayebi oza moto otangi. Ah ouais? Yango momoni bebe, nalingai mama tosolola lokola yo moko mpe oponi journal oyo, olobi ke tobeta tour ti toyawa, lokola tose retrouve mpe na espace moko ya kimia, nabimisa mpe oyo esalaka mpasi na motema. Non, mais avant oloba ngo, mpona tasi eloko moko omelaka. Na omela na nga, na apprécie te. Oza mibali na nga, toza banda ero ti esika tolemba, omoni secret ekima te. Mais oyo eza nécessaire, eza mambo na oloba, eza très nécessaire mpo na vie na yo na ngai oyo naza mwasi na yo. Sama, oza universitaire, ndenge oza wana otangi, osilisi, mais eloko ezokamwisa nga, na place okende oluka mosala ya niveau na yo, mais yo poni ozala no changer, hein? Yo moko ozomiyoka, naboyi te, hein? Kozala changer ou pas, eza nango mabe te, mais yo oza licencié, oza moto otangi, okoki kozwa temps te ya kokende oluka mosala, hein? Nini oyo ezosala ke onéglige baétude nyonso ya makasi makasi oyo osali mpo vanda na ozala noka changer? Yebisanga mpenza. Non, chérie, il y a même pas konégliger, na négliger pourquoi? Oui, mpo na ngai. Premièrement, ntango oloba, il faut tala mpe ka mboka na biso. Oyebi combien de fois nabunda mpona mama mosala oyo? Bien sûr que je suis un licencié, naboyango te, mais avec le temps ça ira. Eza mambo pressé te. Sama olingo oyebisa nga na mboka na biso bato oyo bazosala baza te? Non, il y a des gens. Mais souffrance oyo nga namoni na oluka mosala na te na oluki te. Non, je ne crois pas. Parce que soki esi okende kokotisa bademande bisika na bisika, je ne pense pas na capacité oyo ya yo. Olingi ozanga ata esika moko osalaka même ki journalier. Olingi ozanga yango te. Écoute-moi bien chérie. Tu sais bien que je t'aime. Oui, bien sûr. Alors, laisse-moi faire mes choses et nayebi place nini nakoma mpo ozala satisfait. Ok? Mobali na nga. Omoni mpasi nyonso oyo mobali amonaka ezongaka kaka mpe pa mwasi. Nga nalingi lelo ozala bien mpo nga mpe lobi naseka ntina matoi. Nga mpo na ngai nde navandi na étudie, namoni ke ekiri na yo nde ezosala makambo nyonso oyo. Yango moni nalingaka ekiri na yo na baomar na banani yo nalinga yango te. Ondele kopesa na conseil ya malonga te, mpo soki obandi opesa na ma conseil ya malonga, bolingaki bovanda te ke bolekisi temps na bino ya kovanda kaka bosala échange. Mbela bokei ke ah, master tokende nanu awa, tokota demande, tosala boye, tosala boye. Chéri, problème eza nini? Même baomar bapele sont mes amis. Bien sûr, on dirait conseil eza mpenza te. Non, bango mpe ba balicencie, ba bato batanga. Toboyi te. Omonike ka wana eza eya nango kaka nga moko te, ça tire presque tout le monde. Nayebi so eloko moko. Ocomprendre eloko peut-être biso tokodéplorer oyo nakopesa raison, oza mwasi malamu, tu es une femme très intelligente et courageuse. Nayebi place na niveau nini okomisa nga na baconseil no, tout ça nayebi. E wana baa bacamarade na nga, peut-être soki nakoki s'éloigner, eza peut-être mwasi ya pele nde mimi tolingaki te na kokotisa na makambo na biso, parce que c'est une fille folle, comme on dit en français. On comprend ye moto aomema pele na baerreur, mais nous les trois, on est des intellectuels, toyebi ndeni to s'en sortir, hein chérie? Non, daddy, nazosala osine, naza na Ronel moko, donc nazo rappeler yo. Ah, ok, sinon comment tu vas? Je vais bien, merci, ça va. Par la grâce de Dieu. Tu as une jolie maison sinon. Ah bon, merci. J'aime ça. C'est simple mais classe. Merci beaucoup. Le travail, ils ok bien. Ouais, Dieu fait grâce, Dieu contrôle tout, donc je dis quand même bien et bon niveau, je dirais bien. Ils ont fraîchement euh, déparé. Pas mal, hein. Pas mal. Non, déjà, vous êtes inspiré. Déjà inspiré. Na moni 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 batu déjà, na tamboli tamboli. Donc, une autre comme mutasuka onga moni. Donc, tu es mutasuka, tu n'es pas gentil. Non, mais c'était pas de ma faute. On doit avoir fait adresse comme ça, bonheur local. Ok, je suis là à ta disposition. Je suis très content de te voir en tout cas. Ça fait longtemps. Ouais, moi aussi je suis contente. Namoni okoli, ozwi mokolo molai, obimisa molai. Sinon, à part ça, comment ça évolue le travail? Ça évolue bien, sauf que makambo toza yango oyebi no. Ouais, je sais. Tozosala, donc yango eza problème. Donc je suis sûre yango nde esaliki oya ah non? Ben oui, bien sûr, évidemment. Ok, quand tu vas commencer le travail, kosala te kozala novice. Donc kozala balimite te. Si à me parler, parle-moi. Si à me demander, demande-moi. Je vais t'orienter, te montrer comment faire ce travail. Nayebi ke eza mosala na yo te. Ozosala kaka mpona eloko moko boye mpona quelque temps. Non, il n'y a pas de problème pour ça. En réalité, Renate m'a tout expliqué déjà. Donc je suis au courant de tout. En fait, tout ce que moi je peux te demander, c'est juste que yo nde il faut aider nga makasi. Tu vois, parce que moi je ne suis pas du domaine. Je suis venu jusqu'ici juste pour aider Renate à accomplir mission na ye. Donc, voilà pourquoi moi je suis là. Donc en ce qui concerne le travail et tout consort, bah, contrat, les jeunes ont besoin, faut olakisa ngai ba makambo nyonso tout du début jusqu'à la fin. Ok, na ebandeli na kobanda. Donc je ne sais pas. C'est à vous maintenant de me dire quand et où est-ce qu'on va commencer. Parce que moi, je suis vraiment libre tel que je suis là. Donc je suis venu juste pour ça. Ni t'étais ça, j'allais pas venir. Donc voilà, c'est à vous maintenant, il y a orienté là. Ok, déjà de demain on commence. Toza na contrat moko kutu eutaki kuna na France. Sérieux? Oui, toi tu as de la chance, c'est à peine d'arriver et puis tu as déjà un contrat. Donc la première signature nous à demain. Tu vas lire ça et puis au ciné. Donc je peux t'offrir quelque chose à boire. Si on a dit non, c'est oui. Mais j'aimerais qu'ils amènent l'invité. Parce qu'il y a pour la première fois, donc j'espère qu'il y a un invité. M'inviter? Je peux t'inviter quelque part au moins. Bon, enfin, si cela te dérange pas. M'inviter? Bien sûr que oui. Où? Laisse-moi faire. Yebisa nga jusqu'à réponse, le reste ça me concerne. Ok. D'accord. Va te changer alors. Ok. Comprends Mimi. Bolingo ya eloko basakana nango te, oza mwasi na biso tolingaka yo tellement trop. Pela aza masa na nga. Ozo comprendre? Tokolinga te tomona bino na ba merde. Ozo comprendre? Esala bien te. Talaka ye monde botondisa bato. Il faut mitya na place na yo. Oyebi makambo bino bolobaka boakiza nga pourquoi? Pele asala makambo lokola mwa mwasi lelo abengi kanga ti. Avant ntina ye na table oyo. Si ya finga nga moyibi naza na changer 10 $ nasombi dendo ya 3000 kwanga ya 1000 esali nga combien? Mimi oza no na raison mais ngai lona oyebi biso même Bible eyebisi biso femme sage bâtit sa maison. Yo nde fo lengela Pele. Yo oza wana po tant Pele abungi yo fo zongisaka ye. Tant Pele amati yo po mati. Na part na ye mpe topesa ye conseil. Ngai nde nakoka ko supporter bêtise te. Omoni biso nde toa boye. Comportement Pele elekela biso pourquoi Mimi? Biso yo comprendre te. Biso nde toa boye biso trop to ba licencié. Totanga vraiment classe. Ozo comprendre? Donc toko se comporter te mutu po mutu amona libaya boye, amona bino nde ba vaurien mobo ba illettré net asakana na bino te. Parce que kakil esenga mutu oyo ba kakil faut leka na bande de l'école. Ozo comprendre? Sama omoni nga na Pele, nalinga mobali na nga mingi. Mais Pele a mofa pesa nga respect oyo mobali apesa mwasi. À chaque fois ko ridiculiser nga na balabala na miso ya bato. Même copine na nga Mireille Munzi, waza na Washington, asepeli na comportement Pele tabi ah Mimi Pela abenga nga bomoni moto apesela moninga rapport ye nde moto azalaka fautif. Neti mama oyo abotanga mama Domitine Makenza motema papa Adilondole kafu ekotikala kafu ayebisi nga Mimi yo na Pele il faut bobala na bowumeli oyebi 3 ans eza ebele ya ovanda na Pele. Bonjour. Bonjour. Sœur nani atindi nga? Pardon s'il te plaît pusana mon ndambo. Hein? Vepele atindi nga bina nazwa mbongo moko mpa na ye. Mais c'est comme si ozo bouder so nde. Malongwa no mabono. Hein, pas poli te. Na nga na mesana kozala boye. Mais aza camarade no te yoka mon frère. Quand tu t'adresses à une personne, il faut yeba ndenge nini okoloba. Oye maboko na poche. C'est comme si tu wakuluna. Veille mère na nga eza bien te, s'il te plaît toswana te na ye pas sero yo na. Bon malheureusement na na front te fela ki ozwa front. Yebisa Renate bongo. Nakomoni komoni ezanga na liste te. Renate nga mpe nayebi Renate yango te mais tellement pele aza te franc mpe eza te ya kopesa ye yebisa ye toloba nga obude nga mpona obimisela nga miso pwani omanke nga na respect obenga impoli seke opoza impoli yo te vie kobenga nga yo te nga se comporta boye te na mikolo kobenga nga yo te te tala no yo na beto mabe. Esili makila na solo na nabunda kala peti na sepeli yo obetanga trois fois boxer obetanga sia obetanga yo eh omeka obuna Tyson omeka ta ba omeka bango te eh ta pecho kolanda talando nazongisi lich nanga par respect à la prochaine bandela respect soki nani na yo alinga manke nga respect boyebi nga te wana oleka pela ndeni toza na lupangu koko atikela biso yo fa na kabini mimi aza mwasi ya pele Petit, niveau d'étude non aleki. Papa frère Zé. Telema lobima lobima. Sixième primaire na diplômé. Oh, Mimi beta ye. Mimi beta ye. Beta ye Mimi. Beta ye Mimi. Beta yo. Mimi beta ye. Zela poto Mimi beta ye. Zela nanu. Zela. Zela. Olingo manquer. Zela. Zela. Boss. Yo Mimi beta ye. Zela. Ba jeni boni bosalisa nga. Yaka. Yo. Yo saka na Mimi. Yaka. Ba jeni bino boni bosalisa nga. Je commence d'abord par te remercier du fait que tu viens de m'acheter de belles paires de lunettes. Hein? Et puis une très, très bonne montre. Ça prouve que tu as quitté l'Europe sans créer de dégâts. Et tu as prouvé que tu étais issu d'une famille qui t'a bien éduqué. La famille Ngombe, bien sûr. La famille Ngombe, c'est une famille... Moi, mon père me disait quand j'étais enfant, je pense que je n'avais pas ton âge, j'étais encore plus jeune. Guy, je veux la paix. Je veux la paix. Quand j'ai des enfants, ta grande sœur a des entreprises. Ta grande sœur est comparable à des grandes dames de ce pays. Et même maman Olive Lembe, maman Denise Nyanker. Et vous mettez aussi ma fille Renate Ndaye Ngombe. Donc vous voyez qu'il y a de l'équilibre. Hein? Hein, dis, alors, raconte maintenant. Tu as dit que c'est ta sœur qui t'a fait venir ici. C'était... bon, enfin, je vais d'abord t'écouter. Bon, en fait, papa, moi, je sais pas trop, hein, mais c'est Renate qui m'a appelé au téléphone pour me parler de l'entreprise et tout. Je ne sais pas trop. Bon, je pense qu'on aura le temps de parler pour ça. Bon, et tombé dans mon pays bien parce que, tu vois, en Europe, papa, makambo ezo marché lisusu vraiment ndenge ezalaki liboso te. Vous voyez, il y a trop des Africains, il y a trop de problèmes ces derniers temps. Surtout vraiment ces derniers temps, il y a vraiment trop de Avec problèmes. cette période post, Vraiment. Je dirais pandémique. Ouais, c'est surtout pour ça, le coronavirus. Ok. Donc, Ben, donc, et puis tu m'as dit que là-bas tu avais déjà un congé. Déjà, je suis en vacances, il y a 3, 4 mois, quelque chose comme ça. Ah, tu dois profiter pour épauler ta soeur, tu vois, c'est la famille, hein. C'est la famille. Ta soeur te fait venir avec l'expertise que tu as de l'Europe, puisque la formation en Europe, c'est une formation qu'on ne peut pas douter. Non, je ne suis pas en train de critiquer mon pays, mais alors tu viens, alors même la secrétaire que tu vois, il y a une secrétaire qui vient, qui fait des va-et-vient, et qui prétend être sérieuse, mais on ne peut pas avoir confiance en tout le monde. Mais on a confiance en son propre sang. Ah, ça Tu c'est vois. vrai, ça c'est vrai. Tu vois, tu attends, hein? Hein, tu dois épauler de temps en temps, soutenir ta grande soeur. Bien sûr, je le ferai avec plaisir. Maintenant, ta, wa mukaji, connais mukaji. Papa, moi je ne suis pas encore prêt pour ça, papa. Ce n'est pas le moment. Ça viendra avec les temps, je pense. Puisque c'est très important d'avoir avec, tu vois, moi j'ai un nez, bien, c'est, je l'ai eu, nous étions très jeunes. Mais dis pas que nous sommes maman, ça m'a oublié de répondre. Non, votre maman, elle quitte le coin. Avant Oh là d'arriver là. dans une parcelle, elle peut faire cinq rencontres, surtout que c'est une maman sociale. Ok, je Elle dit maman sociale. Comme ça, nyama. Oyebi ke place wana sepe na nga nango eza calme, eza calme. En tout cas boye bien Pendant identité na ngai eza caché, moto oyeba vie na ngai eza te, c'est bon. Ouais, ene ozoluka ndako na baemplacement babiloko, naluka biloko moko eza prix ya se, bon, eza prix ya se makasi, eza te, eza cher. Ah, eza bien. Mais ebima classe, ebima kaka parole nde toyokanaki wana, ebima bongo. Et puis nazalaki vraiment na je m'assurais nazwa ndako moko ya propre, quartier moko ya kimia. Eza calme. Oyo moto akomona yo te. Na butu nalali, makelele eza te, courant eza bien, eza stable. Oza na yo bien, badéranger mpe na porte te, eloko te. Mwana moko ka moke moke azolekaleka, mais tokóma bacamarade kala te, comme j'aime des enfants. Oh, solo. Azolekaleka. Ok, nga mpe nazwaki dossier mama Gode Ochichi, mwasa papa JD Katala, oyo ya compagnie na biso, oyo ya compagnie ya pétrole wana. Batindela ye nga badossier na bango. Mama Gode alobi papa JD asalaki rapport moko, fo akotisa, mais fo moko osigne yango. Ndenge abi, ok, problème eza te, nakoswala na nga na Renate asala yango. Nazwi lisusu dossier ya mama Nanu Diavioka, ozwaki dossier na ye ya bango mpezaka toujours ya couple Nanu na mobali na ye Breva Mbemba, basangisi yango. Bango tout donc osigne ya mama Nanu na mobali na ye papa Breva Mbemba, mama Gode na mobali na ye papa Jide Katanga. Ok, yo bongisa badossier nyonso tout comme d'habitude tosololaki. Eloko bana alingi tosolola bien, masa oyebi ke mosala eza mosala. Eloko so toza boye eza grâce ya mosala wana tosala. Na mikolo nakozala absente na mosala, nalingi ozala vraiment lokola naza wana, bato nyonso tu basala mosala lokola nga moko naza wana. Elingi ezala te parce que nga naza te, mikolo bazomona nga te, moto ya moto akóma négligent, oyo moto ya motu abosana batâches na ye. Non, il faut miso ezala ya fungwama. Il faut nde Ronel aza wana, place oyo Ronel asali te, yo oza wana mpona kosala. E nalingi désordre te, s'il vous plaît. Non, t'inquiète pas, ezala nango bien. Sauf que tosalaka makambo bien, tobandi kosala. Nani? Oui. Attends, attends, Suzanne. C'est qui? Bayer. Bayer. Bonjour. Bonjour. Oui, entrez. Boni. Oui, problème. Bayer, vous avez combien de bailleurs? Non, ye nde na mutu nakokanda premier jour ya liboso na sepela namona nde mais jour na verser garantie napesa paleki na ezalaka te. Bon, en fait, eza normal ye amonaka nga te. Nga nasala mwa déplacement mo na Bakongo. Navandi mpo naloba. Nasala mwa tour mo na Bakongo. Ti bopesa ye kutu mbongo mpa ndeko na nga wana. Banoko babenganga basilika mpo nga nde responsable awa. Omoni avant bino bafilme oyo banda ovanda mpe awa babisasala bakokotisa mibali nazwa décision banoko bayeba te préavis balongo banoko bayebi ete balobi ani tobima te bino banoko baa na problème na bino ku te nga nde na yo eyebisa bino moni awa totambola ndenge ai mosusu mai ekangami totokaka kuna siko na quartier oyo naomona deja bafille bando tiaka bino misu mpo bobima mwa différence na bango so likambo eza bosalaka te ata mosala bozwa nga mpenza leki na bino so ya otinda eza botinda nga bobanga masi na nga te oyo ya kolia bolie eloko etikali bozwa bopesa nga so bolandi kolobaloba na nga bosunga na bino nga En fait, kombo oza na nani? Ngai Decor. Decor, nga Marcia, ye Rena te. Ya Marcia. Ya Marcia, nga avanda te, vanda eza ye, ye ya Rena te. Ya Rena te. Ye moto avanda nga nazala te. Ye mpe evanda kaka nakoka te motu moko atinda nga motu moko mwa de personne oyo atindi nazongi opa atindi nga esa bien nga naomona ke baya na nga ya lupango bazo utilize nga. Sikoyo ozo jouer rôle nini? Na kati ya lupangu to na quartier? Na nyonso tu na bitinda, na lupangu, na quartier. Na lupangu na chef. Po omoni quartier oyo yaya, nga aza doyen. Koko na biso azalaki chef du quartier. Nakoyebisa omoni ndako wana ezali localité. Aveza localité, ezala hotel mo wana, aveza l'hôtel ezalaka hôpital. Omoni nga, omoni lupangu bolula Simon. Hôpital. Bafi banda olongola bazemi wana. Oh yaya, omoni nga so bato bakoti ya lupango na biso babanga nga makasi nga na nga mo ezolekela nga ndeni na mipesi pa ya bino ate bwana eloko ya Nzambe. Loko oyebi nyonso tu monsieur, oyebi donc presque oyebi makambo ebele hein. Siko bo courant. Nakenda ata congé te, nabotami na okolo aka na quartier. Nakenda ata congé te. Donc oyebi makambo ebele alors. Bongo courant ezala ndeni? Courant lala pongi. Tozala de na quartier so nga na kati bato ya koto courant bapesi nga mbongo napesi bato ya koto moko wana pa ya kati na ndenge na ye nabenga koko na biso na Bandundu abi o mwa mbala na otelemelo akufa na kabina courant natikala sikoyo nga moko te nga te oyo elekaka entre ye na koko na biso nayebi te na courant koto oyo so koto bana ngamu napesaka bango soki koto nga na kati koto na pie koto so bango bana feti na kati koto na pie koto ouais. Donc il faut ça pe effort qu'il y a zanga courant te pour te azanga te. Bon, eloko mona osengaka naza deja oprotege ngai hein? Nalingi bato ebele bayeba ngai te nabimaki ndenge nini nazongaki camp nalingi te nalingi nde yo protege ngai. Naloba eloko mwa avant naboyi mabe ekoma to ya bato naomona na molimo ndeti obanda okabela nga to donc salango Nzambe apambola kobetela bato te kwa locataire bamona biso ka lokwa bandeko ya Renate. Oui. Merci beaucoup. Merci Bayer. Ya Marcia. Merci. Ah, elekela ndeni makila etutani na pete boye. Marcia. Ezo likambo benga botinda. C'est bon papa Bayer. Merci. Marcia, comédien c'est déranger nga vraiment. Non, aza garçon koyede yo mpe lokola oza yo moko na ndako en tout cas. Mais un mono azala besoin nazala tranquille nasala makambo ya misala badossier na ngai yeba nozala tout le temps wana. Sikoyo ofandi lokola patronne, moi je te pose la question, tu me réponds pas. Bato wana opesa bango mbongo ezali banani? Nafandi te lokola patronne, nazokanisa nde soki nazoyeba lisusu napesaki Maaboziti Mbenza. Opesi combien? Maaboziti Mbanza, napesaki Maaboziti Mbanza fezala soki combien lisusu? Chéri, boye toyokana te boye nakomi omona okomi na bacomportement mimi. Bébé, s'il te plaît. Okomelange nga na Mimi te. Nga naza genre moko na Mimi te. Soki nasali erreur, naza mutu lokola bato nyonso. Erreur osali erreur na combien de personnes? Ta naboya mabe. Omoni nga naboya, soki naboya naboya mabe, oregrete. Soki eloko nini elobi so mbongo nde elobi so bongo ata. Ouais, mbongo. Parce que tout le temps oyebisaka nga ke chéri tala boye otanga licencié mais parce que oyo mokie soki toyebi obatela yango te dis-moi. Mais parce que nasepe na mambo osali te. Joli, pas jusque là, pas jusque là, pas jusque là. Okitisa nga niveau pour rien. Parce que oyebisa nga perte wana tosali, yebisa nga na ozongisela nga ngo. Nandimi te ke eza perte parce que nakokanisa bato napesaki mbongo, omonaki ekende exact. Okanisa bato, okanisa bango jour nini? Parce que dendo oza na deso bosana opesa bango lobi nga vendredi fonaki osomba franc, yebisanga na osala ndeni po mboka mbongo wana moke moto yango epermeta nga na to vivre to survivre siko oyebisanga na osala ndeni kosilika te kozala emporte na mbongo te. Mpona lelo kobenganga bebe te, pardon, osepelisi nga ta moke te. Komo koserera bongo, pourquoi? Samba, naza mutu quand même, naza mutu, naa na makambo ebele na mutu. Nayebisi yo ke ebungi te, chéri. Nayebi ke mémoire ekozonga, omona ke nakokanisa bato nyonso to bazwaki mbongo. Bongo sikoyo so omoni ke napesi yo liste normale, c'est que wana oretire bamaloba nyonso wana to ndenge? Na retire mponi wa mwa sangati soki naosala remarque ya eloko moko boye, fo yoka mpo mbala nsima ozwa mayele. Nayoki. C'est ça. Nayoki, nayebi ke eza vie ya biso mibale, nayebi ke eza vie ya biso mibale. Nakolinga te mosala na yo ebeba, po soki ebebi nga ebongo nga na masuka. Ota neti boye Erli Chikeva obengaka parce que mpe fo azwa 250 €. Yebisa Ali Chikeva ke ti pokwa mbongo nio kotindela yo. Fais moi confiance, non? Oza kaka na kanda, oza kaka na kanda. Nabeta na piscine to ndeni mambo se na sepe na te chez. Nayebi so na s'excuse, nayebi so ke soit calme ti pokwa ozwa résultat ya bien. Tala ti pokwa, so omoni ozwi résultat te wana, okoki kosilika. Ah, je t'aime très fort. Alingaka babolingo so esala mbongo mpe ezala. Mbongo ezala ndeni olobi na mambo ya mosala yango osali ndeni? Mosala. Oyebisi nga nini lobi okende we? Nga komobaye na basapato na nyonso ebeba kokenda koluka mosala ngo. Basapato na ezobeba mpona kokeluka misala vi na yo oyo osala ozala motu, mais mpona kokende koluka bafranc par-ci par-là, basapato ezobeba te. Seke wana otambola dans l'espace, hein? Ya oluka mosala nde ozotambola na mabele, basapato ebeba. Mokamwisa ngai, mais bafo ezala na assurance soki nake boye nazwi na ye ya mosala, nayebi jour nazwa te. Eza assurance à vie te, mais mosala ntango ozwi matricule na yo, yebake na bana bakomi assuré, nga mpe nakomi assuré, nazobota gratuit, makambo nyonso gratuit. Bosiko soki Nzambe asala nike bébé. Arrête, Nzambe akosala bongo te. Yo omiyokaka bien soki osimi nzela oke koluka bafranc na yo, ntango ozoya bato bazobela les grands licenciés, les grands licenciés. Wana yo ozomimona ke oui, mais obosani ke il faut tia kilicencié no na misala. Ntango ozoya boye, motuka licencié etelemi, amona make oui, oyo moto atanga toyebi kan so ozoluka te. Mikolo babenganga to. To, eh? To, eh? Biso kaka bato change bien. Bebe, nga nalingi yika mpiko. Omoni lokola vieux wana ayebisaki yo, ya kaka, ya kaka, ya kaka, kolemba te. Mpo na ngai na kolinga kutu basapato etengama. Vous sentez? Non, ta mère ne t'a pas dit? Non, elle m'a rien dit jusque-là. Non, j'ai demandé à ta mère de te faire venir ici, puisque normalement, tu sais, les anciens de Moueka, nous, nous sommes du petit séminaire de Moueka, alors de temps en temps, nous nous rencontrons dans des clubs. Mais pourquoi vous marchez avec des chargeurs comme ça? Non, les téléphones que tu m'as achetés avec les applications que tu as mises. Quoi, c'est un problème de charge? Non, non, je suis devenu accro. De temps en temps, j'utilise. Quand je suis un peu isolé, je suis là en Facebook, en WhatsApp et Messenger. Mais papa, au lieu de marcher avec le chargeur comme ça, je t'ai acheté un powerbank. Power bank. Je t'ai donné ça, oui ou non? C'est quoi? Tu peux marcher avec ça, le truc là où il charge un téléphone. Ah, ah c'est pour ça. Mais oui, c'est pour ça. C'est pour Ah, charger le je n'ai téléphone même au cas pas où. ouvert ça. Oh my Ah, d'accord. Comme ça, je vais utiliser les power bank. Oh my God. Tu peux utiliser ça. Ah, d'accord. Donc, je disais que je vais te présenter chez mes amis parce qu'ils connaissent Renate, mais toi, ils ne t'ont jamais vu. Ils voient que j'ai quand même un fils qui vient de l'Europe parce que je t'invente beaucoup. Et papa, tu peux pas me présenter comme ça? Comment ça? Tu es comment? Bah là, je suis en relax, je peux pas, donc je sais pas, mais me présenter comme ça, je peux pas, papa. J'aurais pu te signaler avant. Bah ouais, ça aurait été mieux. Bah là, vraiment, je peux pas. Comme ça, Soit tu peux aller m'échanger. Non, comme je tiens à ce que nous partions ensemble, on fait un tour. On va chez toi, tu te changes et puis directement. Bon, en fait, papa, oh, je le ferai prochainement. Pour l'instant, je ne suis pas Non, vraiment non, non, prêt pour ça. non, tu ne le fais pas prochainement, tu le fais maintenant. Je prends les chini. D'accord. Chini, c'était un aura. Tu sais, du power bank. Ouais, power bank. Ça. Ok. Et toi, tu attends. Tu as oublié de mettre ton parfum aussi. Tu as oublié de mettre le parfum. Ah, je dois me parfumer. Ouais, tu dois te parfumer, c'est important. Je sors tout le parfum que tu as acheté comme ça, tu choisis ce que je veux. D'accord, il n'y a pas de problème. Tu mets aussi les déos. Hein. Quel déo? Le Nivea que je t'ai amené. Ah, ce ne sont pas de mêmes choses. Non, non, papa. Déodorant, c'est autre chose, le parfum aussi, c'est autre chose. Ah, ah, je dois. Je commence par le parfum. Bon, attends, je vous accompagne. Parce que là, j'ai comme l'impression que tu ne comprends même pas ce que je dis. C'est bon. Jolie. Mon amour. Nayebi misapi no très ndoki obosana nonga te oyoki misapi na nga yo misapi na okanga ngo photo ça va oyebi na bandi oluka luka mpona kasi oza te awa ngai nasilika. Non, ibona okendeka asiza nazokitika. Memanga kaka. Apesa bato awa bacadre bafata. Bolingo na biso yo olukela yango bato. Mokolo. Esia naza mokolo nde bolingo esalama mpona babaleki wandoki okokaka noka bolingo te. Mpona kitisa patron. Lokwa na mwasi ya patron na mérite kitisa patron. Baje nayebi yo bien wana osala na bacalcul moto eswanga makasi ya obike ntongo nde eboskile lisusu. Parce que gouvernement mpena na ocomprendre te tikonesi to nde kiti boye aoloba nini siko na garde na wana bafranc na ocomprendre te nayebi ti so na sandi bambongo ezali kote nano osala nde. Na change nga na 18 18. Ah 18 ndeni. Siko na nga nasani baninga nyonso eza 18 nga. Ah joli, zala mpe na susi ya mokopa moninga ko bebe. Sikoyo te mo chéri, nazoyoka na kolemba, nazoyoka na motema bien te, nayoka neti motema ezolenga neti motu nalia te soki banda combien de jour, nayoka bien te chéri. Bon, suite akuna ndeni kasi? Bon, nauti na hôpital, baexamine nga, babi naleka na pokwa ebongo nazwa résultat. Wa malaria kaka na typhoïde ka. Mais nde nazoyoka bebe, nazoyoka nde nayoka te franchement. Bamalaria yango eza na bamaladi tobelaka chaque fois, mais cette fois-ci nde nazoyoka nzoto bien te, bapema eza likolo likolo, nazoyoka banoze. Donc nazomona lokola naza na zemi. Po ba bebe nazoyoka mpenza lokola naza na zemi mpo nayoka nzoto eza ya ngai te. Nobe mpo niso toabi olingaka tobanda oswana mpo nini? Toswana mpo nalobi ke naza na zemi. Zemi yango ya nani? Ekoteli wapi? Ozotuna nga question ekoteli wapi? Yo okotaka wapi? Esika oyo okotaka esika yango wana ekoteli. Ah non mama mbongo no esi bato ezokita awa mboka. Oh. Nani asala mbongo mpo alia yango sans mwana? Mutu nyonso asalaka bomengwa ya mutu nyonso olobi eza mwana. Bo mwana ba invité siko. Eh. E, epona air. Invité n'invite pas. Yo ntango yo okendaka kozala na nga kuna opona air. Air nyonso eza na eloko oyo olinga koleka yango. Oyebaka te ntango yo ozolinga yango ah, sor na yango ezala mbuma na yango ezala yango wana. Te yo nde moto olingi ochofe motu na ngo. Oh, wani koloba mabe bongo. Pardon? Nali ebemba zemi. Sikoyo olingi nde nini? Po yo olingi zemi te mais olingi kaka oliaka soso mais maki na ngo olobi ke nga na boyi. Na olia soso esu te yela ntaba. Osakana nga te eh. Oyoki? Osakana nga te naza a naza na humeur wana te nayoka na nzoto na nga bien. Ntango osala na yo mona mutu na ifu mituna. Eh oh. Docteur kuta alobi bongo te mais yo ya oh oh nde na omimonela. Ah docteur mutu aleki yo. Tika mama ba auto medical wana. Ngai te bato bavandi bayoka biso tozoganga likolo makambo ya bana mike. To mikolo. Siko yebisa nga docteur ye moko docteur. Yoka nayebisa omoni mwasi nyonso aleki docteur. Mpo na nini? Nga mo nayebi nzoto na nga koleka na docteur. Nayebi soki namoni changement na nzoto na nga nayebi ke nzoto na nga ezala boye te. Tia na mutu namoni mwasi nyonso ntango akendaka na douche kosukola. Soki amisali touche akoyebaka aza na zemi. Soki aza deja mature. Oyoki nga? Ntango nazoyebi soki nayoka bien te, nayoka bien te. Malgré tout nalobi te ke naa na zemi mais nazoyoka bongo neti. Bon, yoka kasi. Oyoka bongo, hein, neti. Totya sikoyo eza te, hein? Hein? Hein, sikoyo tya sikoyo neti ezali. Hein? Soki ezali sikoyo. Ezala te. Eboso ezali. Eh, yo olinga ezala mpo wani? Non, olinga ezala parce que tolingani fue bolingo eza mwana. Soki ezali, soki Nzambe a permettre. Mais c'est pas le moment. C'est pas le moment. Te mama, tona mama mbongo awa. Mwana nga oya akuta kuna ba perte ba mbongo. Ekipaka te na vie. Il faut kobongisa vie na yo eza te ke tango ozaka na mbongo ebele. Faut oyoka na te bato baoloba mwana nga na bota ye tango nazala na pasi. Na esengo na nga ezalaka nde na mona na mwana oyo ba 4 ba 5000 fois ba nini faut kangisaka. Allô Marcia, ça va? Je dis ceci. Osali makambo nayebisaki osala? Non mais il a fallu okende banque, okende ko récupérer mbongo wana parce que c'est ce que je dis non? Fallaki okende banque o récupérer mbongo comme ça ofuta bato ya sécurité liseke. Soki ozwi mbongo wana comme tu es déjà là, ozwi mbongo okeyi o opesi bango et puis oyeli ngai rapport ya ba journaliers. Il faut sala yango dans l'immédiat parce que j'en ai besoin. Jusque là ba travailleurs baza nanu baza nanu paye te. Faut tofuta bango tozwi déjà retard moko ya 2 jours. Donc tu te dépêches comme ça oyela nga rapport wana naza na bureau na ozela. Ok, tu fais en sorte avant que ngai nakende tokutana parce que j'ai vraiment besoin de ça. Rapport wana naza nango besoin. Ok, d'accord. Mais leka nanu wana, leka pa bato ya sécurité de seke wana comme ça, ofuti bango mbongo na bango, osali na bango ba papier, moi tu m'amènes que le résultat. Merci. Allô maman chérie. Ça va? Je veux bien, je veux bien. Je pensais à vous tout à l'heure là. Ouais, ça va, tout va bien, tout va bien. Yango na ngai naloba non maman, normalement je devais passer à la maison te voir, mais nazwaki contre-temps par rapport ya mosala. Na bureau awa makambo eza tellement ya kosala ba dossier eleki ebele. Heure moko te esanga na mutu pasi. Boni papa. Mais c'est ce que je dis non maman. Eh, nga nalobaki na ye bongo te. Je veux pas dire ça. Hein? Moi, j'étais avec... Laisse-moi le temps de parler, maman, s'il te plaît. J'étais avec Brigitte. J'étais avec maman Brigitte Kengembenza. Bakoli wana eza juste na maputa ya super. Atindaki 3 pièces ya super, atindaki ba foulard na mapapa, faki normalement na ya kopesa yo. Mais compte tenu ya musala awa nga na na musala ebele. Donc na ozwa vraiment temps te. Je pense que demain ou après demain on les canal na Lambert na récupérer comme ça na yanango. Mais c'est ça. Te eza 3 eza 4 te. Alobaki eza 3 pièces ya super. Te atindeli papa eloko te. Te papa aza na eloko te. Papa nga nde nayelaki ba veste. D'accord, c'est bon. Je vais passer, je passerai, je passerai. Ça, je vous le promets. Ok. Je te fais des gros bisous. Naïla Moninkasi. Bon, ça va, merci, à tout à l'heure. Fana vili pasi ya papa natamboli na mabulu tu. Bozonga pa moto wana te. Fuka to na ye. Abetaka combien? Mais to wana bénéfice ya te. Eloko ya te. So bato changer na 20. Ye kuna opesa to na 21. Oh! 21 to selo selo. Papa laka lobi meno combien? Sala ekaki. Akataki yo na mbongo ya shimboki omelaki. Mais sikoyo yo sikoyo ndenge ofungola sikoyo cikata omela ndambu ndambu okatisa kozalaka ya leta nde akomprena mo mobali oyo te eloko ezanga ezanga amela cikata nga nona amela cikata yo banga omari to nini yango omari amela cikata te te oris ngam namelaki yango oris ngam namela cikata nga amela nga sikoyo na comprendre sikoyo okotisa na donc veut dire que donc paquet na ngai ya oris otinde ezosila eza yo wana tiango apart entre parenthèse boshikata sikoyo wana yebi te wa mimi mimi moto amelaki yango donc ezali na baaffaire 21 marge eza armé moi eloko eza te beta 21 500 esimba mpe te na 21 500 esimba te 21 500 secteur te esimba division par 10 to wana esimba te mutu mwana ndeni mutu ozwa bango compte kara fournisseur wana azoloba azozelisa ngai te azozelisa ngai Salut, Koufa, Bonjour. Ça va, maman? Oui, quelle bonne nouvelle? Oui, ça va. Bon, changer tout la mienne à combien? Ça dépend. Tu changes combien? Par rapport à... Ya mutu, ça dépend par rapport à mutu. Yo changer combien? Mais vous en avez combien? Parce que... On a appelé ça 20, on a appelé ça 20, 20, 30. On va changer ça. On va changer ça, n'est-ce pas? Bon, on a besoin qu'on ait dans la franc, dans la alors. Ça, ça va. Hein? Attends, changer gaz, nyonso. Moi, ça me dérange pas, ta soeur, mais. Ah, frère, ça te faut que vous ayez Sunganga. Sunganga pas. C'est pas na boutique na magasin. Yo ba rêve no mo leka to ti sac ya mbongo tikeli. Nayaki mbango. Te, mama zela. Ebakende. Te na ibongo azwa. Ah oui oui, pas ça. Maman, sens-toi à l'aise hein. Botambola nzela moko. Tambola nzela moko te. Tambola nzela moko. Tambola nzela moko na ye. Mais oui, c'est comme ça. Ah. Oh. Epecho na lela ye fort. Hein? Pecho. Oh, pour la deuxième fois dans mon appétit. Oh, Petit oja. Nalela pecho po eloko mosusu. Donc yo molinga momi na nga. Pele depuis quand? Eh, tellement non depuis quand? Te soki mowelaka nyonso boye. Nga nawela o te. Est-ce que nga no tokowelela eloko? Te pourquoi olingi kaka ezala yo? Mais nazoyebi biso parce que petit oyo abanda kotanga na lycée boyokani te. Yo moni ye deux fois non? Tezela olobi na nga boke pusa paka toke malemo. Omoni ye deux fois non? Sikoyo nga namona ye quatre fois. Quatre fois. Obetela nani? Yo obetela nani? Mais c'est parce que ezali moto Te obetela nani lisolo? Nando contrôler. Mais nga nabeteli. Mokolo to bando obetela solo nabetela ko. Nabeteli yo. Seki nga na avantage. Non, c'est là. Mokolo to bando mela biso te naza na per diem moko boye. Toyebaka ebanda na lycée. Ezalaka nani? Nani oyebi biso mambo eza ya solo ngano tokowela te oyo deja towela oyo eza makambo mike nakotikelo nayebisi bino nakotikelo tambola na makambo sama mokoto oyo baye naobeta lisolo na biso ke na na per diem moko boye ifo nabimisa mwana mwa lycée natangaka kombo te otuya naoye biso si apecho aluli nga foresi nga nalowa edi merci batika biloko boye ozwala joana kamwabanda kala ezaka ya sika ana masudi. Tokotango te. Tobeta masolo ya mbongo mpo namoni soki mokota mambo ya peti oyo tokopanzana pour rien. Yo akondo galove. Non, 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 non. Déjà Pele asa bandaki wana. Mais te po yo otunaki te. Fallait peut-être napesa bino kombo. Mais lokola j'avais refusé. Pele amomi na oti. L'heure est grave. Bokoto, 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 bokoto na chaîne toi Ikwa TV, vous s'abonner massivement. Koto, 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 koto. Koto, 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 koto. Koto na chaîne toi Ikwa TV. Koto, koto, koto na chaîne toi Ikwa TV. Kota, kota, s'abonner na yo ya ya. Kota, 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 kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota kosepela, kota na chaîne toi Ikwa TV. Kota komona ye. Bakaka ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bateatre kuwe ezali awa, ezali awa, ezali awa. Bafilme ya somo ezali awa, ezali awa, ezali awa. Tate mame aye iye, tate mame aye iyo. Kota ye na chaîne YouTube iye. Na jardin toi Ikwa yo kosepela. Kota na jardin toi Ikwa TV. Kota, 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 kota. Toke. Kota na jardin toi Ikwa TV. Kota. S'abonner massivement. Cliquez na ngonga. Kota na jardin toi Ikwa TV. Kota, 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 kota na jardin toi Ikwa TV. Kota kosepela. Kota na jardin toi Ikwa TV. Kota, kota, eh. Kota, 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 kota. Bokota, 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 kota, kota. L'air est grave. Le bonheur ne se trouve pas que chez les voisins. Kota, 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 kota. Ada ilunga ye, azali awa, azali awa. Ese na biso, azali awa, azali awa. Bokota, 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 bokota. Kota, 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 kota. Bana Kine, bana Kongo mobimba, ba diaspora bokoto. Kota na jardin toi Ikwa TV.